Gianni Fay Ibutu. Eh, otobola ceinture vie. Eh, mais naza kokonda ti. Oza kokonda yo okonda te. Baloba yo oza libumu monene kaka libumu tala libumu. Bongo moto ya libumu na mokili ezalaka kaka Gianni Fay. Bongo pauvre bebe kaka azali libumu te. Personne na libumu te. Kaka ngai libumu oyo moto ya libumu. Boye ko ba tiktoker na ba tiktoker. Ba tiktoker te bato ya ba YouTube ba Facebook nde bafingaka. Ah. Ba tiktoker ba gentil. Ba gentil po ba kitoko. Eh, yo lingi loka ba tiktoker oboyi no YouTube eh. Eh, YouTube te. YouTube ba ba bato moko. Otobola boye ba omona ba oseka oti. Ba ba. Nasala na kokonda ta moni ba bisusu ezali tali na monene moni ko. Baloba no eh na poto otobola ceinture. Ya sika te. Yo kasi oya kala. Ya mombamba na lati yango te yango te ceinture ya sika. Ya mombamba ya kaf. Ya pia yango te batili te boni. Bato to 15 na ngai na bato te. Bongo yo otobolela bango mpena be baomona. Il faut amona tso eza kolakisa bato so moto amonene omoni ko monene tobola ceinture oyo kaka. Yo kondaka te babi yo kondaka te. Nakondi. Naza moto te nakonda nakonda te. Ta libomo monene boye na boye batitoker ba gentil bakula. Ba bakula. Ah. Ba bafingaka te. Bango bafingaka te. Ah, falo yano TikTok banda kala. Naye na ngai awa, naye na ngai awa. Otokos.